Hey guys, today we're gonna make Jamaican curry with chicken and with potatoes. So, bien, bandeko ba yebi anglete, yagana na ko interprete oyo muti oyo sali ko lamba azoloba alobi bonjour ou bien bonsoir selon r oyo sali ko ya kokuta bino lelo azali ko lakisa ko lambela bino. Nini ozo lambe la biso lelo? Chicken curry with potatoes. Alobi ako lambe la bino chicken curry. Ako sangisa yango na patato bien bandeko bozela na ede yaya. Yango yo si akataki deja a pomme de terre na biso ache yango na mayi po échanger couleur te boyebi keza biloko moko oyo échangeaka na mai échangeaka soko tiki yango bongo yango na tiango deja na mai échanger couleur te yango yo chicken ateli biso tokotala toujours modèle oyo akotela biso alors ateli biso matungulu ezalaki matungulu mibale ateli biso otoye baka quantité na garlic oyo babengi bongo ai ateli biso misatu po ya poussière lisusu ke kota ateli biso a paprika oyo tobengaka poivron atie moko ya jaune moko atie ya rouge akatikati yango yo ateli biso lisusu bandeko carotte yango yo ache mibale akati kati yango na bepisi na nyonso tu oyo atandi awa j'espère batu oyo bakoki koyekola pona kosalela pe bana ba comprendre onga na lobi na langue na biso sikoyo bango moko batu ya anglais ako expliquer bino lolenge atelili biloko na ye. We're gonna start off with the chicken breast. Il faut présenter nos ingrédients. Banda ko présenter yango pour na batuba kanga. This is Maggi. Black pepper, garlic powder, thyme, onions. Half an onion. Whole garlic. Mixed peppers. Carrots. A bit of ketchup for flavor. A bit of hot sauce, mix around. Azali ko sangisa yango biloko nyonso tu yaya tie siko to moni azali ko mixe yango. Maggi. Siko ateli biso Maggi. Bango baza na balolenge ya ba Maggi na bango pe balinga ke. Neti ngayi oyo na mona ke penza tsunga penza jeme. Bango siko yango bango balinga ka. Maggi oyo na kati ezalaka de na ba mesure ya ba jar ya Maggi na biso tolambelaka ya rouge. Dondenga che yango 3 elingolo ba neti 6.
Pois ça la ka de na kati. Pas ma kasi. Moni a mixé yango toujours. Chiko ya ya matungulu ndambo tiki yoko chango. Na Jamaican curry sauce. When we're frying. Okay. We need a bit of water. Ndambu ya matungulu atiki. Ako chaya ngo sima. Siko azana posa ya mayi. Mayi ya muke oyo ako chana biloko na ye. Ye, zela na upe sayo mayi. Fo obongi sara nyos tumba la moko ezala ramala mwemingi. So I'm gonna pour water in. That's about it. Finished. We're gonna put this in the cooker. Sigoyo, ozali kopeli sayango. Motozo filmo, ozo move too much. Too much. So we're just gonna let this steam for a bit. Boil. Ako tika yango itoka muke sima. Ako continue ko sala. Lolenge ako sale la biso. Siko yo bandeko. Tozali ko lakisabino. Babiloko oya tche. Tomoni batu ba mesana na bango na musala ngote. Bomoni ya kei rapidi mingi. Yango yo, biloko nyoso oyo ekekota na biloko oyo azaliko lamba. Komse ko zala malamu mingi bozaliko cha yango ka. Bozaliko cha yango ka eko zala malamu mingi. Bozo chaka tala ketchup oyo tche eza ya kotourne. Batu bako ye bangolo lenge e nini. Ba oyo nyoso oyo fuko balusa kombo na yango. Oyo nyoso oyo foko pusa pembeni po batu ba comprendre bien biloko oyo akotisi po ozali ko lakisa bandeko ekozala malamu mingi bongo bandeko ba repa oyo esungaka meme biso moko ba mikolo koliaka fufu tango nyoso tuto lembaka me repa oyo na loso en tout cas ezalaka malamu mingi. Bongo elambe lipe oyo, tomoni, ezaliko lamba malolenge ba mindele ba lambe laka oyo ya bangote, me ya biso ezali un peu différent. I'm gonna add a bit of water. Bien bandeko, siko yo, balimbazo bakisa kamwa mayi. Mais toujours ndenge na lobaka na bino ko tcha mayi ya pio te parce que mayi ya pio ezali ko zongisa lisusu biloko ezali ko lamba na sima abakisi mayi pona esala malamu atourunaki yango nano abakisi mayi après azali lisusu ko tourne siko ndenga sali bongo ale ako sopa siko yo mayi. Oyo achaki pomme de terre e vanda azali ko sopa yango siko ya kokamata pomme de terre akoti sikuna na kati ya nzungu akoti si yango na kati ya nzungu atourne yango lisusu. Ya yako loba nwe ko sala bien bandeko na yo ba loba kangle. Bako zo explication na yo pona e ede bango. So I'm just mixing the potatoes around. That's about it. Just leave it boil. Siko yo batiki yango. Bazo finika yango. Pona eto kakali susu. Me anatanda ndenge zali kotoka ndenge wana azali sikoyo kosala solution. Alors botala solution lisusu oyo azali kosala ekozala malamu mingi.
Bazui huile. Batye na sani. Yangoyo bandeko, wini na biso bomona ki deja. Wile zali ya vegetable. Ndenga ka analoba kanabino tango nyonso. Wili ya sunflower, soko zali ko kalinga eloko ezali hot makasi. Yango wana oyo, bazali ko chamba la moko na biloko ezali bakalingi yango te bomoni. Yango yo biloko na yebi sakabino. Mwana zali ko sali la wili ya vegetable. Merci. Now I'm going to add my onions. Azwi uili wana, ache onion oyo atika kindambu, ache yango nakati ya uile. Now I'm going to add my Jamaican curry powder. Akamachi curry powder na ye donki, curry na ye, oye sala ka bango ke sauce na bango, eko majon, yango yo azali kotia. Bandeko keri oyo bateka kapa ya ba ninja na ba magasin na misoto kota ka ya ba ninja na ba keri pe oyo misusu ba mesana na magasin na biso ya ba mindele mutu na mutu azali na lolenge ya keri na ye oyo amonaka malamu mutu na mutu bandeko belambeli ezalaka toujours different. Ezala kalolenge moko te yango bandeko tomoni ba mixe yango sikoyo batye uile batye matungulu ndambo etikalaki batye keri wana ya poudre ale ba mixe yango. I'm just gonna add a tiny bit more so it can have more a bit of sauce. Bomoni ndenge na lobaka na bino mama foye bakolamba lokola mixe yango ye moko azali komona ke ndambu ya uile zangi yango wana bandeko abakisi lisusu ndambu ya uile na ye azako continue toujours ko mixe yango. That's about it. We're gonna put this in the frying pan for like a good 5 minutes to fry. Yeah, on the pan to fry for five good minutes. Minutes na pesa yo kikalungu. Iyo loba kite do. Bandeko bazo tia yango na kikalungu lolenge biso kaka air moko to evita kana biso misala ekozala malamu osaleli noka solution na yo na kikalungu mbala moko ekozala nango malamu mingi pona o evite na yo misala c'est comme ça mama foye bakaka lolenge nini ya wei nzela procedure oyo ozaliko kozala na yango. Wow. Say when you're ready. I'm gonna pour this in. La kisa na nuba tu sauce nondengo kalingili yango ndenge sali. I just fried it. Okay. Sikoyo yango wana ba kalingi yango moke. Bazo cha yango siko na kati ya nzungu pona keri wane sala musala bomoni bande. Itilite ya ndambu ya onyo wana oyo batikaki. Kosoki bachaki nyoso. Wili oyo elinga okalinga makaka pamba na biloko yango wana atika ki ndambu keri wana yango na saleli musala na ye nyoso sikoyo ache sosi na ye ya keri abandisiko kotourne nzungu na ye abandiko tourne yango bandeko ndenge ka tolobaka atye ndambu ya mungu wana ye mama yeba kolamba yeba kantite ya sosi na yo kibi majina ye oyo atika ki
Achaki misatu, me misatu wana achaki yango nyoso te. Ya yasuke leki makasi ubuwa kika nakati. Moto wane kupanza yango. Moto kupanza nango. Achie ki majine tika laki. Siko yo afiniki nzungu na ye. Aze la finisaji. Lolenge kato lumbaka. Mwasi yeba kolamba. Bomoni ba meziri oyo. Et dépend de la quantité, pe oyo yomoko ozali ko sala. Ce qui quantité ezali mouke, oko diminue pe quantité ya begredia na yo. Ce qui pe omonike, quantité ezali mingi, oko yeba lolenge pe o augmente quantité na yo. Bandeko, tozo kende na biso vers la fin, donc à suivre. Bien bandeko oyo loso na biso ndenge ka to lobaka mwasi ayeba kaka ba ko racheter tant na ye toche ba kopo oyo toche yango mibale bomoni tekniki ya loso bandeko yango oyo na konté 1 2 yango oyo 3 Yango bomoni 4. Natye 2 kopo oyo ya loso 4 ya mai. Mai na biso pe to chepe kaka ya moto. Alors natye sikoyo mungu anangai. Ndenge nazo kitsaka boye bandeko mama foyeba mesir. Natye mungu anangai ngai yo natye ndambu ya mafuta nangai. Siko yondenga na sali boy bandeko loso nangai ekobela moko eno ekangama nyoso tu non ekobela moko bandeko tekniki ya kolambela loso yango to lakisibino anatanda ke resource na biso kuna tomoni ezo toka tozela ebela mama ayebaka ndenge ya kurachete tan atie deja loso na ye na moto e banda kotoka comme ça nyoso tu ekende nzela moko na suka tekniki ya loso pe bela moko yango to saleli mutu no mutalaka na mesure ya kopo na ye alors tekniki kaka yango wana selon mesure na yo chasiko yo loso mibale mai 4 loso misatu mai 6 donc lo lenge wana ekozala malamu mingi merci à suivre la famille yango yo repa na biso ya lelo oyo to présenter bino na sani ah moto ko liango ko tonde biloko ebele boy eish antuka bande ko bomoni système ona la kisaki bino ezali malamu mingi système oyo Loso na biso ebeli moko. Bongo bandeko repa oyo ba presentaka yango kaka buye. Loso na biso ebeli moko metango sali system oyo na lakisaki bino secret nango po ebela moko ezika te na se po epesa solo te kitisa moto. Deke kako moni loso nwe toki kitisa moto na yo. Chicken curry na biso bandeko yango oyo ba patato na biso to cheki yango nezo mona na chicken na biso ezo mona na ba poivron na biso ya jaune ya rouge yango nezo mona na ndeko tango zo li yango kitoko bakasi surtout bana na biso nga na biso no to mesana na biso ba pondu ba madesu na biso ba fumbo me bana na biso er moko ba repa wana ba kombota mamalamu me l'air bazo kola Okomo na bazo koma na bango na gu mingi ya bamindele. Me oyo yo moko lambi boy ekozala na gu moko naturel par rapport ya ba oyo bazali kotekela ka bango. Raison pour laquelle bandeko to lamba kabiso moko ekozala malamu mingi. Vraiment même nga moko na goûter yango o oh, kitoko makasi. Yango wana repa oyo en tout cas Nazali ko dédié yango na ba oyo nyonso tout bazali ko linga préparons nous TV
bango wana nazali ko déduire repas oyo ba bon appétit na bino tika te nzambe oyo asila ko sala likolo na se asila ko bomba bino bongo tokokuta na bongo mbala ya sima na eloko mususu babai ezalaki bongo ngai ndeko na bino ane toujours na mwana oyo ya liboso asili ko sala repas oyo mais toujours ne nazoloba na bino bazolinga penza koloba mingi te yaya kokata nanu te bakisela bango ka mwa phrase muke na anglais mpona bandeko na yo oyo bakolanda pe mpona basala. I have known to say, you said everything. Bien bandeko, merci beaucoup. Tukutani bongo mbala ya sima. Ezalaki bongo nga indeko na bino ane. Bolanda kaka formule boko mekola. Toko mekola biso nyoso nga ina bino po na biso nyoso. To mesana na biso kolamba boite. Ndenge bino boko apprendre. Ndenge nga ipe na apprendre. Merci beaucoup. Bye bye.